Bandeko balingami shalom shalom. Toye awa na gare Etampes, toye o ezali réunion ya association kokutana na ser na biso français o ezali bongo antillaise lelo ayambi groupe na ndako na yambi famille deuxième famille en Jésus-Christ pona kosangana lisusu kolobela o ezali association. Donc namoni bato na gare bazozela po bakende réunion na kene kotuna bango nano likamnini baye kosala awa na mboka Etampes. Tout na moi ba question na batu moko na moko na moni mon frère na biso awa tozo kende to moni ba membre ba si ba komi na gare donc to reposer bon ba question to e ba nini ba ko sala na gare o ezali Etampes. Bon na moni papa moko atelemi. Bonjour mon frère. Bon papa alobara na été. Tokei na moni ma sœur. Bonjour ma sœur. Bonjour maman. Maman batu bazotala yo na face à parole bani ba kombona. Kombona nga maman Rita na vanda kana sur l'école. Toye awa toke réunion na biso ndenge to sala kango tout le mois. Yango tozo zela bande ko mususu ba ya poto kutana tokende nzela moko. Bandeko balingami o tozali mama na biso Rita azali membre moko na kati association yepe akomi awa bazozela groupe mususu ya po bazwa voiture bakende tina mboka oyo ya maser na biso akoyamba lelo namoni lisusu bazebele mama namoni mama na biso moko awa mama mbote mama balinga ba otalo balimba yeba ozanani naza membre ya association Christ vivant et naza mon apôtre. Ouais, balingami oyo mama ya président ya association Christ vivant comme on a madame Lydin Hortense. Na moni ba papa misusu kuna bazo solo la na epte soki ba kozwangai soki ba kozwanga totambola totala pe gare na biso ya Etampes. To moni gare na biso. Ah, na moni pe vice président asa komaki awa na gare azozila groupe poto kende to mekano ko tuna moi question. Bonjour papa vice. Bonjour maman Evelyne na biso. Oui, bonjour papa. Tomonio na gare ozo sala nini? Bon maman na ya parce que toujours que ne réunion pas ya ndeko na biso ya mwasi 7 francs 7. Alors to kana ki to kutana bongo to sala convoi to kende réunion na biso mensuelle. Ya association na biso Christ vivant. Nzamba pambola vraiment c'est sengo mingi papa na kati yote uti mboka ni. Bon nga na uti Paris ya na uti Paris na joaki erreur ya un peu na yeti awa. Papa na biso vice-président a outi Paris, comment on a bolingo na Paris ti awa na Etampes quand même na 91 eza quand même musika ezo lakisa bolingo o batu bazana ngo pona ndeko. Na moni papa na biso mususu azalia. Papa mbote. Papa balinga mbani baye ba kombo na. C'est frère Denis. Papa na biso comme frère Denis musani osala na association. On a chargé à relations publiques. Papa na biso azali chargé à relations publiques. Papa boye ko sa ni na gare Etampes. Toye juste quoi assister ser na biso ser français aza membre parmi ba membre ya association ACRCV. Nzamba kumisa o papa Denis. Ouais, tozala biso. Papa lobi azana mingi ya kobakisa. Bakisa na o papa. Ah oui, bon toye pour quoi assister ser na biso Alexa Bolingo quoi. Magé à trajet salaka à Outarana province quoi. Mais quand il y a l'amour, on calcule pas les trajets. Toi on est pas voir. Sert à au région d'Abissa pour tout ça toujours que trajet ça moulay pour Etampes jusqu'à il y a vu na Mboka ils ont vu non. Ah oui, ils ont trajet mais département 45 mais si y a l'amour on calcule pas les trajets. Bon tous la sert Moussouaya pour tout ça la route ensemble que Dieu vous bénisse. Oui. Amen amen comme on a bolingwa boye vraiment c'est sengo mingi comme on a frère outi ouais. On a outi Versailles. Frère outi Versailles. Il y a département 78. Papa outi na Versailles na 78 kolongwa 78 koyati na Etampes yoka mulaya bongo o penzeza bolingo nzambe alingeli biso yango tozo continuer chemin na biso na moni mama na biso mususu na tuna ki était bozwela ngai mama. Bonjour maman. Bonjour maman, boni. Bien maman, maman balinga mba hôtel biso bani ba kombo na. Comment na maman Gisèle Kombo? Maman Gisèle Kombo to monyo a na gare Etampes ko salani. Toyo kokutana awa po tozokende na réunion esika maman française. Ouais, bandi
Kami mama français azali membre moko ya antillaise afani na mboka moko mwa musika ezali pembeni ya gare na biso ya Etampe. Vraiment nzamba pambola bino bobimi pa kitoko na sepeli na bino. Nzamba pambola bino vraiment esali esengo. Bandeko balingami na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia tozali awa na gare Etampe papa na loba balingami na bandeko na bazulanga na gare Etampe po bato bakomona neti tozokosa ba filmer ke toza na gare ya Etampe. Bandeko toza na gare ya Etampe awa toye association ya biso Christ roi Christ vivant oyo kosalama na ndako ya membre na biso moko comme na ser français azali bongo antillaise andimi koyamba biso po tosala réunion epai na ye vraiment nde tozali na gare tozozela ba groupe miso ezali na ba train na no comité tozozela biso nyonso tokoka po tokende ensemble kosala bongo oyo ezali mosala na Yesu Masia vraiment bandeko na ba comité vraiment to continuer chemin ezali molai pona lelo tosuki awa